President Emmanuel Macron alandami na mokambi ya extreme droite Marine Le Pen na tour ya liboso ya maponami ya mokonzi ya mboka ya France lobi mokolo mwa eyenga. Bango babale nde bakondongwana na tour ya mibale le 24 avril. Batomboki ba M23 balobi balongwe na mboka Nzike ezalaki na maboko na bango na Rutshuru na Nord Kivu mpo na kopesa nzela na masolo na mbulamatari. Basakoli ete batiki mpe basoda ba mampinga ma ekolo bakangaki mpo na koluka kimia. Basimba minduki bafundami kozala ba ADF babomaki o mokolo mwa minei mpe ya mitano koleka bato 14 na bilanga na bango na mboka Haute-Maber na Irumu na Ituri. Mingi na bawei bazali baye ba kabila Nande. BC Espoir Fukash ya Ekolo Congo Democratique ekweyaki lobi 60 à 77 liboso na Forces Armées mpe Police Basketball ya Cameroun na match na bango ya yambo ya Conference Nil ya Basket Africa League. BC Fukash ekobeta match na yango ya mibale mokolo mwa misato na Cobra Sport Club ya Soudan du Sud.